Avocat alobi pona dossier, nga naloba pona dossier te. Nga, c'était beaucoup plus pour remercier les confrères et consoeurs et puis ko remercier Kisasa po bike Kisasa eninganaki na 2 secondes na comprendre que bato batiaka biso ka, bato batiaka biso ka. Merci vraiment na presse. Botikela justice esala mosala nango. Bainvitation ezozala lancé, tozozela soki amonani, bakoconfronte bango, bayeba nani qui a fait quoi, qui n'a pas fait quoi, baétablir baresponsabilité ya moko na moko. En fait, lelo toza na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, qui est le chef de l'État, oyo alingaki ya apporter quand même état de droit. Toza su na ba na justice te ya benga nani, obenga nini oyo, non. Donc magistrat aza ye moko na dossier na ye et puis maître avocat na nga aza wana. Mosala ezosalama ndenge makambo ya justice ezalaka. Donc trafic d'influence kutuko bosana. Tozotala, tozolandela ndenge dossier ezokende malembe malembe. Tozela suite nango, tokopesa bino au bon moment. Tokoya lisusu, s'il le faut, tokosala lisusu interview mosusu mpona mena koétablir, koexpliquer bino clairement qu'est-ce qui a été fait, qu'est-ce qui n'a pas été fait. Mais biso justice toza saisi na bafaits oyo eza na kati ya plainte na ye. Yango wana justice ezolandela yango malembe malembe ti heure bakodétermine responsabilité ya moko na moko na kati ya dossier wana. Vous, s'il vous plaît, d'ailleurs, na bato baolanda biso de partout, oyo bayebi te ke ntina tokomeli na justice, na palais de la justice. Nazali maître Rukamura Mirindi Godefroy, nazali avocat ya Yoka Jérémie, oyo afundamaki na monsieur Zakari. Alors dossier eza na justice, justice ezosala mosala na yango. Il faut que tozokende malembe malembe, mais curieusement, ye plaignant, jusque là nano ase présente te, nano amonani te, mais tozolandela makambo malembe malembe. Merci beaucoup pour la présentation. Bato bazolanda biso de partout bayebaki Jérémie Yoka pembeni ya honorable Zakari Bababaswe ti ekomi na niveau oyo afunda, amonana te. Problème yango finalement eza nini entre honorable Zakari Bababaswe na Jérémie Yoka? Bon, wana eza cuisine interne na bango nde banda kotravaille ensemble, mais biso justice toza saisi na bafaits oyo eza na kati ya plainte na ye. Yango wana justice ezolandela yango malembe malembe ti heure bakodétermine responsabilité ya moko na moko na kati ya dossier wana. Sikoyo ndenge ye moko honorable Zakari Bababaswe azomonana te awa na palais de la justice, etake bango mpona mosala na bango basalaka, bozosala ndenge nini? Bazosala ndenge nini? Non, mais botikela justice esala mosala nango. Bainvitation ezozala lancé, tozozela soki amonani, bakoconfronte bango, bayeba nani qui a fait quoi, qui n'a pas fait quoi, baétablir baresponsabilité ya moko na moko. Ok, merci beaucoup. J'allais aussi vous demander par rapport à la loi. En tant qu'avocat ndoza, toyebi ke loi, toyebi te soki loi elobi ndenge nini, mpo toyebi Jérémie alalaki déjà na cachot. Mais ti lelo accusé aomwana te. Est-ce que esalamaka? Normalement, ndenge alalaki na cachot ezalaki pour raison d'enquête. Ah, nde yango alalaki na cachot. Yango omonaki ke après un jour batikaki ye. Sikoyo ndenge ye plaignant Zakari Bababaswe, honorable Zakari, azomwana te, wana totuni na loi, est ce que eza normal, mpo oyo eza lokola deuxième séance na bino? Non, dire que naza avocat ya Zakari te, mais la force reste à la loi. Afongoli dossier, il faut aza obligé aya kosilisa yango, voilà. Mais sikoyo aza obligé? Donc mibeko oyebi nde nini ekocontraindre ye aya, donc akofinir kaka na koya. Mais omoni te ke ezobenda bino nzela baséance ebele? Non, mpona biso bato ya mibeko, eza baséance ebele te, eza baséance ebele te. Nga moko naza moto ya mibeko, nayebi akan tokoyeba nde nini tokoréagir autrement, mais pour le moment moye toloba yango boye eza te, parce que instruction ezalaka secrète, voilà. Ok, nayebi te soki okosala biso bref ndenge bouti kosamba na kati, mpo biso tozalaki te. Nayebi te soki bokomi na niveau nini. Bon, pour le moment Koloba yango na presse boye eza vraiment trop fort. Maye toloba yango na presse boye eza te. Tozela dossier évolue normal, suivre cours nango normal, et c'est à la fin nde tokoki kosala badéclaration oyo boza nango besoin. Mais pour le moment, tozo se limiter kaka na construire dossier ndenge ezokende esili. Est-ce que yo moko, étant qu'avocat, ozomona ke makambo ezokende normal par rapport ya Jérémie? Non, non, makambo ezokende vraiment normal, très normal. Eza vraiment na Kobanga ezala te? Non, non. Mosusu oyebi ke ne bosambaka ezalaka deux côtés. Non. Mosusu mpe bokoki kogagner, c'est que Non, non, non. Si Non, non. arrivé ke Na dossier oyo, dossier oyo mpo na nga eza mwa un peu particulier. Ah, eza mwa un peu particulier. Alors tosuka nanu wana. En tout cas, eloko ya mabe eza te. Ye moko ayebi. Soki eloko ya mabe kozala, nakozanga koyebisa ye te. Ah, c'est un peu ça. Na bolingo ya Jérémi Yoka na biso moko ya Kinshasa oyo toyebaki atravaille mpe beaucoup, hein, na mboka na biso, par rapport ya makambo yango nde ezokendela na niveau ya yo moko avocat, ozomona ndenge nini parti ya Jérémi Yoka ekozala bon par rapport ya parti ya honorable Zakari Bababaswe? Bon, wana nasi nasololaki yango na client na ngai. Ayebi ndenge tosololaki. Tozozela le bon moment, tokoyeba nini tokosala. Voilà, nakoki kosilisa ndenge wana. Nde yo osamba etaki avocat, ozoyeba ke nani client na yo nde aza na tort, honorable Zakari Bababaswe nde aza na raison par rapport à accusation na ye? Eza na biso nde tokoki koloba te. Justice, magistrat nde moto akoétablir baresponsabilité ya moko na moko. Nde nautaki koloba yango il y a même pas longtemps ici. Ah, donc tozotala, tozolandela ndenge dossier ezokende malembe malembe. Tozela suite nango, tokopesa bino au bon moment. Tokoya lisusu, s'il le faut, tokosala lisusu interview mosusu mpona mena koétablir, koexpliquer bino clairement qu'est-ce qui a été fait, qu'est-ce qui n'a pas été fait. Voilà. Ok, c'est bon. Nayebi ke Jérémi Yoka aussi aza wana. Je sais pas soki ye moko ozala capable ya koloba po makambo oyo ti ebandaki depuis le début, tokoma na niveau oyo. Interview na ngai komi lokola troisième. Namona baconvocation ndenge eyaki, oreponda te. C'était prévu yo mpe susu ofunda. Nayebi te soki ofundaka te, ofunda te. Mais lelo koyoka ke Jérémi olali na cachot, obimi, obandi koya kosamba, oyo azalaki patron na yo, honorable Zakari Bababaswe, ti lelo azomwana te, otrouve te ke baobomo moral? Non, nabandi d'abord, merci pour la parole. Nga na remercier d'abord presse. Et nga na koloba mpe na dossier oyo nde ezokende te. Nabandi maître avocat alobi nyonso, nga na koloba te. Nalingi par contre na remercier baconfrère mpe baconsoeur nyonso oyo mikolo oyo, mikolo baobenga ngai héros vivant. Donc Jérémie Yoka, la voix de Kinshasa, héros vivant, bomesana kobenga nkombo wana. Et avocat alobi mpo na dossier, nga naloba mpo na dossier te. Nga, c'était beaucoup plus pour remercier les confrères et consoeurs et puis koremercier Kisasa, mpo obike Kisasa eninganaki na 2 secondes na comprendre ke bato batiaka biso ka, bato batiaka biso ka. Merci vraiment na presse tout, c'est quand même mon amour, hein, Priscilla là-bas, napesi ye merci pour l'assistance. Et puis voilà, napesi mbote na bato tu balataki susi wana, parce que téléphone na ngai ezalaki ofete na maboko na nga ti, mais bato basimba ye téléphone, basati bilaki téléphone ekoya kopasuka mpe basimbeli oyo na yo. Donc merci, et puis merci particulièrement na honorable John Mopondi oyo aza pasteur na ngai, et puis na boss Ibra, conseiller na nga personnel, et puis na maître avocat na ngai, maître Godefroy, mpe na bandeko ebele baza awa oyo bazo assister nga d'une manière ou d'une autre. Pendant l'absence de honorable Zakari Bababaswe awa na palais de la justice, yo koloba nini? Mpo wana na obaki na otouche yango te. Donc je crois maître avocat na nga aza wana. Mosusu bango baloba ngo mambo ya justice, bango baloba ngo. Moi, c'était beaucoup plus pour remercier la presse et koremercier baoyo ya ngai, baoyo bino baye bosalisi ngai, baye bose déplacer mpona koassister. C'est très important, c'est tout ce que je voulais dire, quoi, en fait. Ok, nalingaki natuna parce que yo oza kose réserver. Peut-être avocat mpa kozala prêt ya korépondre biso, mpo nayebi ke bainfluence ekomaki ebele wana. Kuna aza camarade ya Yo mpe koto oyo ndenge olobeli na presque, yo mpe oza camarade ya, oza na barelation ya, et maintenant oza na Lingala Facile te, oza na JT déboulonnage ya ndeko Eliezer. Est ce que ndeko Eliezer mpe na makambo yango akoti na kati? Te, d'abord omoni, nalingi bolongola nanu mo mbangu mbangu ndeko Eliezer na makambo oyo. Ah? Nga aza Jérémie Yoka, la voix de Kinshasa. Po moni namoni même bato so akomi ndeko Eliezer merci na bafacebook. Non, justice esa mosala nango. En fait, lelo toza na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, qui est le chef de l'État, oyo alingaki ya apporter quand même état de droit. Toza su na ba na justice te ya benga nani oyo, benga nini oyo. Non, donc magistrat aza ye moko na dossier na ye, et puis maître avocat na nga aza wana. Mosala ezosalama ndenge makambo ya justice ezalaka. Donc trafic d'influence kutuko bosana. Mais Jérémie, omona toki eza impossible, hein, maître avocat, komona bosamba sans plaignant, sans baavocat ya plaignant. Nayebi te soki baavocat bayaki, ye moko aye te ou comment? Non, baavocat, nga naza en communication na bango. Omoni, nga nazoyaka toujours na ye, hein? Soki ye ayebisi ngai yo kende reporter par exemple, nakoya na koreporter. Alors les avocats, entre nous, tozobengana, tozobengana, voilà, toyebi ndenge tosalaka. Donc tokoki kosuka wana. Du fait lokola ye moko nanu aye te, donc baavocat, avocat ayaka soki client na ye azali. C'est ça. Seke eza kosamba te, eza jugement te, ozosamba kaka bino moko, parti moko. Non, ye makambo na ye nyonso oyo ase plaignaki, atiaki yango déjà na plainte, ako adépose. Alors biso sikoyo baye kotuna biso mituna: eske makambo wana oyo bafundeli biso, eske eza ya solo to eza ya lokuta? Mais du moins, Jérémie azo reconnaître makambo mingi ngala facile. Koboma, c'est trop dur. Koboma, en fait, ezali par rapport à boulot nde omoni po absence na ngai eza libulu ya gaillard oyo osilaka te. Mais je pense que bandeko baza na baoyekola mosala, bamosusu baza na bazoyekola, bayekola so moko bakokoka ba, voilà, c'est un peu ça. Koka baosala. Moko bakokoka bakoatteindre niveau na nga, mais bazela nanu mwa makasi. Mais du moins reconnaître ke otiki trou epai ya bavoisin. Te, wana eyebani, wana eyebani, eza secret, hein? Est ce que kolongwa Jérémie Yoka nde esaliki Lingala Facile ekufa? Mais présence na nga nde esalaki etelema. Kolongwa na nga, c'est Pourquoi? tout à fait normal, parce que nga nde motu nasali makambo ebele, nga nde motu navandisi yango, nga motu na créé baslogan, nga mutu, nga mutu, nga mutu. Et puis quand je suis parti, c'est tout à fait normal, libulu pena. Donc libulu ma nzengele ezalaka moke. Je pense mpona lelo mpenza, il faut tosuka wana, hein? Tosuka wana, suite bokoyeba yango au fur et à mesure. Merci beaucoup.